Merci. Bonne nuit partout. Vous avez biso, na pesibino, mbote émission et Fata Life. Vous êtes déjà présent. Alors, Lelo, vous êtes toujours pour nous informer émission na bino, pour sabino bana kabina, bana Luanda, bana Wambo, bana Lubango, bana Bengela, que émission na bino. Donc chaque vendredi, na 21h15 minutes, bolandaka émission na bino. Dimanche, na 9h10, vous aurez temps ya ozala na écran na bino pour na Rolanda information oyo ezoleka surtout na mboka ya Luanda et na pesi encore équipe technique na ngai popsikola na pesi vraiment ba bonoit bisikozali Naomi Mido na pesi ba bonoit bon à bientôt d'être aux bango awana tozania puisque tozana masolo oyo ezo débarder na kati ya internet pe na mokili mobimba bino boyibi masolo nini tozawana vraiment pour na koyebisa bino lelo tozana ba information ebele tozana pe na ba image ebele tozana image ya artiste na biso ya El Paris Wang Yu Salami et pas ya journaliste na biso Trésor Bolembo donc aza journaliste indépendant mais local la émission na biso e Fata Life to ba que mutu tout o aza journaliste aza na information na ye o amoni que non il faut lika na émission na biso et ça na un problème te donc biso ato kangela biso mutu porte te binomo bige émission e Fata Life o eza base donc eza mère donc e bimisa et ba journaliste belé pe ba lika awa lelo ba sala pe ba chemin na bango alors merci mingi Trésor Bolembo pour na information donc la sabino image ya Wang Yu ye mutaslagi interview wana amemeli biso image wana donc et ça biso bien makasi donc toza na artiste Rollin Baseya donc auti na kati ya province ya Wambo donc artiste na biso a développer kuna donc lelo ayaki pona komekana kopesa message ya nini rozala nini roleka na kati ya Wambo pona semaine oyo tozo banda donc on a pesi babonoy toza na ye a na kati ya plateau donc na makasi ya Olivier Vuka iPhone donc Olivier Vuka iPhone donc yende mutasali ke non masolo oyo esalama ya Rollin Baseya donc on a pesi vraiment Olivier Vuka donc on a pu vraiment ba bonoiti on a libota na yo mobimba bisika bozali na katia Wambo donc Rollin déjà azali a na katia plateau et comme information pour développer toza na mawa ya websa ba frère pe ba ndeko tout ba mokili mobimba ke to utu bungisa mama bokilo ya Werason mama oyo abota ma Sylvie Mampata donc atika biso depuis mikole utu leka donc calamité boza programme nyonso donc na pesi ba condoléances na Werason pe mama Sylvie Mampata donc na pesi ba condoléances ebele jibempiana le 25 janvier donc aza na kati ya Turquie donc bana Turquie bozala dia obongama papa chéri moto pamba donc azo ya déjà na kati ya Turquie donc le 25 déjà à Rosalawana bozalawana na ebike bala Lyon bozalawana donc boza ebele o bozozela papa chéri donc na katia Turquie donc le 25 donc bo préparer bana Turquie donc bozalawana vraiment donc concert ya makasi ezawana tozoko ba toujours na masolo na biso le 28 février donc tozana mo bangé ya concert oyo ezana katia Zenith na Fali Ipupa bino boyibi donc babike donc le 28 février bana Paris, bana Allemagne, bana Belgique, bana Londres, bana Espagne, bana Wapi. Donc, bozala wana vraiment le 28 pour soutenir artistes na biso et donc Fali Ipupa. Donc, tozala na wana vraiment le 28 na Katia Zenith na Paris. Donc, vous allez payer bien makaso concert wana betami de vous allez couverture ya makambo ebele. Donc, yango to lobake donc bandeko na biso oyo tozo benga ba kombata bokitsa na esprit donc ba Nigeria minute Congo ezo zonga rasima tala lelo ba Nigeria ndenge bazo développer makambo ya musique donc bato kutu biso to pesa ba so tali rythme oyo bazo betaka yango kaka biso to bezo bimisa bango bazo exploiter nango bazo lela ngombongo biso mo to exploiter ngo ezate puisque toza bloqué makasi alors lelo le 28 février wana soki Fali Ipupa donc a livré concert wana na katia ya Paris donc egozala une grande partie ya résultat ya malamu na musique na biso vraiment donc réussite totale
donc et vous allez vraiment na kati ya culture na biso vraiment ya Congo. Alors to PCA vraiment bon séjour na kati ya Kinshasa, donc fallait Ipupa, donc yo wana vraiment na PCA vraiment bon noite bisiga bozali. OK, merci wana. Donc avant non tokende boyebiga ke to chaka sport ya publicité ya boss Laurent Sokoko babike il faut topé ça dans nous passage liboso et panaye puisque yende mutasala ke po linde ke azala boye to vanda boye boss Laurent Sokoko na PCO bon séjour na kati ya Luanda na PCO vraiment bon séjour et na PCO bon noite belé bisika ozali. Alors to continuer pour na rejoindre sport ya publicité avant na pesa pe mbote belé pour na ko dimine kaka ba charge moi basaldo ba pesa biso po mbongo pe ya malunga na ngola ezanga na ngo soute do to komaka bata unité de na PC Guy Kalombo na kati ya congolaise na PCO vraiment bon noite belé bisika ozali na PC staff Mondo na kati ya Petrangol mo vira nga Mondo Mondongo staff Mondongo na Petrangol vraiment na PCO bon noite belé et na PC Bayonne na kati ya congolaise na PCO vraiment bon noite belé et non Bayonne les pétroliers na PCO vraiment bon noite belé et Bernard Sonangol na PCO vraiment bon noite belé et wana mamo popsicola bois que l'émission na sport ya publicité pour to zonga to continuer émission na biso na invité na biso tozana bango ana kati ya plateau. D'affaires, vos vacances ou de transit à Luanda, rejoignez-nous au complexe hôtelier Sokoko de Benfica. Déposez vos bagages et commencez votre séjour par notre restaurant modulable, pouvant servir également de salle de fête et contenir jusqu'à 200 personnes, où des plats diversifiés et bio, faits par nos cuisiniers professionnels, vous seront servis. N'hésitez pas de vous retirer pour des moments conviviaux dans notre compartiment VIP. Pensez et réfléchissez pour rendre vos instants plus chaleureux. Pour vos rendez-vous d'affaires, l'hôtel-restaurant Sokoko met à votre disposition une antichambre pour vous permettre de discuter et de conclure vos marchés en toute quiétude et en toute confidentialité. Nos chambres standards, décorées aux couleurs chaudes, vous gardent permanemment dans l'univers des tropiques et contribuent à rendre vos séjours plus agréables. Dans notre boucherie avant votre départ et approvisionnez-vous en plusieurs espèces de poissons très fraîchement tirés des eaux de Cabo Ledo. Dégustez enfin nos grillades de cabri et chèvre issues de notre élevage naturel, faites par des spécialistes de la grillade pour une saveur garantie. Votre séjour à Luanda ne sera pas complet sans un tour à l'hôtel-restaurant Sokoko situé à Benfica, non loin du cimetière. Nous vous y attendons et vous garantissons un séjour que vous ne serez pas prêt d'oublier. Ensemble, portons plus haut l'étendard de l'Afrique.
Toujours eza spot cha publicité ya mon boss Laurent Sokoko, donc babi ba bon séjour na kati ya Luanda. Laurent Sokoko déjà, donc tolobika ke topesi vraiment merci mingi na oyo ozosala toujours na kati ya émission et Fata Live ya bi donc ulinde ke yone muto olemba mais ye toujours paiement na ye na kati ya TVS1 donc azaka kofuta kaka donc abi ke ulinde ke timo ko yemo oloba te boss Laurent Sokoko na suki wana ou bien na ke mikili na ke vanda donc wana nde to kati mais soki pona bo toza na biso kaka donc to lobi ke toza na domaine ya pétrole donc Laurent Sokoko toujours azo livrer ba citerne belé donc pétrole ezo bimé belé mikolo et par Laurent Sokoko donc to bagi onyo ça na besoin azo ba citerne na pétrole na prix moko ya bien citerne na pétrole donc beaucoup takana email na boss Laurent Sokoko okomelier donc oza wana ozwa ba citerne na pétrole toza na mazout toza wana na ezali toza sur na domaine ya pêche donc ba conteneur ya pêche ezo kota ka se kokota donc ba mbisi ezo ya se koya donc Laurent Sokoko donc azo fournir aza parmi ba fournisseur oya na kati ya Angola na kati ya Luanda donc yango to bige bani soki pe ekomi na kati ya Congo donc page ekomi pende vandi ba homme politicien na biso donc pe ekoti na kati ya bango yokani au mona ba homme d'affaires rebelle ya ba tamangala bazali bizali banda donc ba koya na kati ya Congo pona ko investir vraiment to pesi Laurent Sokoko bato na yede ya na kati ya kin donc ils na kati ya kin etikala kaka ba inauguration pe ba nini alors domaine ya bilanga pe tozali donc Laurent Sokoko aza tout donc yene mutakanga la base ya makambo nyonso alors wana tozokende mpona kopesa invité na biso na kombe ya Roland Maseya Baseya na biso bonne nuit mon frère bonne santé Chamiko oza musicien liste donc boni voyage koya na yo na kati ya Londres tena lo aboni likinde nini zokende nini mais l'équipe bien voyage l'équipe bien par la grâce de Dieu par la grâce de Dieu tozaki na Wambo to Luanda to komia wa premièrement on appelle ça na mbote na bana Wambo na bana Luanda pende ba mbinga na Luanda na bango ngezalaka to Luanda na bango na Wambo te Luanda na Wambo Luanda ya bana Luanda c'est ça Wambo peza bana Wambo na sepende ba mbinga na bien c'est ça va na yo pesa ba programme ni na ya ba mama ba veniment na sala na Luanda na Wambo on a opéré dans l'émission il y a Willy Ndek. Alors babi qui na makasa Olivier Voka on a producteur na Olivier Voka il faut un producteur jeune producteur de musique au sama ramnaye na ba vitesse na ya ba jeune na pour rusala donc ba to bon photo ça rendre na bango c'est ça photo cha mama boko to prier bango ça ba initiative bien déjà bien abetsaki Chichi de Bal Prince d'Angola tout comme sur tournayo ouais asalaki on na bana maya asalaki ngo asalaki mo ba jeune na ekenda ino bien bon tout est compétent na alors ce que yo ozobeta événement nini pour kuna comment il faut événement obeta ka concert normal les ana événement mo côté te biso na ça déjà kuna te yango na bio ozaka kuna yo muto obeta kuna donc eza sur événement obeka concert eza sur moni toujours que na fête ya des amoureux donc eza na obeta concert les 14 yango na ko avertir déjà bato ba fan no balinga role ba chia o tozaka na bona Wambo ba cha de attention na bonza que les 14 oyo to obeta concert ezali donc na Wambo le 14 février concert ezali na Wambo à part non concert on a na Wambo na salle de Benfica na salle de Benfica na salle na Benfica ba o ba bi Wambo ba yebi déjà ba comprendre place ni na PC référence mais comment révolution na yo zo développer kaka na kati ya Wambo mais na Luanda yo na no beta na orchestre monte ba a pe o participer na ni na ba concert wa te donc oleki kama oyemba na moko mama oleki Wambo we comment te balobi muto banana na ndako place ya za fona sala na Wambo après na bimi na Luanda OK pour ba ya pe na Luanda to betaka bango na yamba bango ba ya tu ba na Luanda na yamba bango de na Wambo ba ebi na bango ke ola za na Wambo mais ngai mo na ngana na sana Wambo ngo so ina sala yango ebimi na peso makambu nango après na yo bima moto pa omona na pa betsa ngandule na Luanda achepa makambu donc nezana donc koyemba na yo makambo nyonso ko ebandela musique na yo obani noka na Wambo outino quelque part même na Libanda na Congo
obia anaki na Luanda te namte te nauta Congo koya Angola wambo na beti même na Congo pe obeta petit place mo na ngabu na makambo na beta soki wapi te na lingango te lingango mambo obeta te na sala liye boya ominga yo moko de bon alini bon mais comment batu nga eza première fois nga ko na iba na yaka pe wambo première fois nga na yeba comme ya Jimmy artiste na kati ya nini Rolin pardon na kati ya wambo mais obatama pourquoi ozaki na maki préparation be comment te tango yo yaka wambo wana ayebi ke bayamba ba vele yo makobo ba vena yale yo makobo na peso ya la ayebi ya sanga ko ba shia leader quand journaliste ulinde kaye azalia bikama batango ezala mwa mingi mwa baokipe me bato bayebi ke na beta na bota mate nazali tellement nazali kosala makambo bo musique ezala faut préparer na pe na studio kala te biloko na esila on a préparé na oyemba biloko po musique ezate ko zoloba rebele oleka na TV bando okosa bato osala eloko te musique pe na bongo te musique pe linga ke osali mo eloko no bien ou l'action pe na miso ya bato ile kina émission na ya wilindeke bato tout monde moni et ça lui fait bien. C'est ça. Oui. Alors, c'est quoi façon musique ni nos bêta? D'accord, musique normale. Il y a pas congolais, kudur, kizomba, tout. Parce que yo développé la limite de bêta barumba Congo. Et nazo bêta nyoso, bêta kizomba, na bêta. Na musicien, artiste musicien ça limité té. Na bêta ki rumba ti wapi. So zo bêta rumba. Est-ce que ça ka musique on pour na Congo? Musique eza pour le monde mobimba so na na ngola funa beta kudu na robeta so isengi na beta kizomba na robeta eza musique eza na frontière c'est ça ya ngo biso to sala musique mo sans frontière il faut beta musique wana nyos mais mingi faut yeba place yo uti pour Mbappé ezali donc 2020 to za sir na yo ba mise ba lunga sus koto te ba ke na kuna et musique eza culture photo kabolaka mise fo ba ya ka ba ya te poani fuba yaka oya Luanda oya kuna ya Luambo pe bazo ya awa yango de développer musique so bozo karamaka ba oba yaka te ba musuba yaka kuna te monteke yango musique te musique fo ba tutu ba yaka ngapena na posa ba ya pe ba na Luanda ba yepe kande ba yaka wana biso pe to ekoto pour na culture ka ya musique. OK donc mango do musique gatan donc pesa biso siko programme donc émission oyo oye na moni ozana ba mise ozi bango awa obe ba mise na pour la danser na biso oyo déjà hier azala na peut-être akoma ipa na yo obie comment te il za international nous moni ba ya o tu ba vanda ba international beta la musique ya on a tout biso ya wilinde ya na frontière te c'est ça pour lui ça biso sur bango ba mise na yo mais na michu ba na ngait ba mise na yo te baza ya ngai te baza nena nga mais ba la mise na ngate pour ko za la mise ya yo koma yo ya wilinde ke et la rapacia misia boko ma yo te baza ba ya basa misana bango bien na yebe Luanda na moni ba mbinga bien esenga na jemo bo na ndenge ya wambo na bisi ba monte ya photokota mboka donc yo donc c'est que to bits na kata Luanda yeka kapona orikite ba misia baza awa OK na bango po ba beta ba aider na concert ya 14 te pona bongote na lié to na kutena ba ya to solo l'idéologie tellement ba professionnel na misala ba salaka et on a essayé on ya to kota su wambo pe équipe yani donc avant ti beaucoup mal les 14 pour beta concert on zo mema bango oui toi on va concert et belé donc avant les 14 avant les 14 mais il fallait au bana ko lobela zo beta mikolo ti nazo loba yo tuninga événement non o eza près o yo zo kana ya makasi non eza non ya les 14 pour préparer makasi grâce ya ba massa baza kuna ba vile makobo ba vina biso ba Asani Che Guevara mente Serge Kamba Gino Kamba bi des amis de relais bashia bazana Pasquale Muluba Rabi Diogo Kamara Jonathan Levy donc Maître Zamba Zali Kakalo Muyomba M23 bango tout bazana ensemble et bi ke Kamba Zali ba ya tout bazana mobiliser OK bazo zila ke relais bashia ayana ba danseuse ndetse ba saboué donc aibi boulot na ya salam sana et bien donc photo betani tour na wambo donc et ça les sous bien soit comme mboka mais na côté interprétation que soit soka quand même on interprétera oui na interpréter on a interprété nani na interpréter nyoso chanteur à la limite tellement donc va monsieur nyoso ya Congo nyoso
Ok. Merci. Wana tokumu kine na tozo ape baninga. To mengana wa iba pe bakomo na pe bafani pe mwata molai. To banda awa ipa maser so micro. Na piso bonoit. Bonne santé. Santé bien par la grâce. Yo zano na orchestre de. Bano kima ipa fere. Nazara professionnel international donc nazara na orchestre. Là nous sommes bien invités. On a ça na bona yebeli. Donc zano orchestre de. Nazara orchestre. Ah, so de ningo zwa idéologie wana ya uzabon, c'est pela na ngo pe comment. Pour monter pe quand même fois ça fixe. Bon, na ndinga j'ai loin de ndingi kinana. Pour moi la bela muntu penga lobieta libia na bla mincha za libia na mai. Libia na ma vole ndinga lobibo. Ah, on a orchestre fixe ni timuta bete ba blo koneza ka ke pour nous surtout la raba interprétation. Et à moi on comment na professionnel pour les partout. Ah, biloko na batterie beta na made. Non, ato ebika biloko beta ko ndingi bete na muntu na bete. Ba misel nyonso baza na Luanda ba beta biloko na ba. Mangala ko shumu eza par. Te na biso ka bata mangala. Ba misel baza ba beta biloko na bango de. Non, ata beti ya Yesu ka suka ko ta interprétation. Yango siko na mona ba. Do yo considérer bango te yango mo. Considérer bango te tellement comme professionnel international oya obeni sanga na obeta pona musana. Ko bata pena ba oya bango. Bata pena ba danser, bata pena ba mibat na bango mais so esengi ke non FBI international kota. Asala musana na sisi. Lelo zoki we mo wambo. Ouais, lelo no kindi wambo no kindi na bonne, ya bonne. Pesa ka message pour na bana wambo yesa bango. Ozoya. Ya wambo bote na bakona ye bidon na pesi vele yo makubo 6 sangana. Na pesi mote bisika zali na pesi batebele. Batebele bakona. Pesa pe producteur na bino. Olivier Vuka ye muta brings. Kambote na pesi ba océan bote na pesi batebele. On est bote na. Do bazela yo. Donc on est yo yebika donc. Ozoke mobimba. Donc, tout le monde est dans le monde qui est tout complet. Merci. Pesa micro kuna donc toujours continuer on a FBI donc dans ces ni wana zoya ya ile makobo babi Olivier Vuka bomisa da makambo azoya mobimba mon frère la plus bonoit ya bonne santé comme nani depuis je m'appelle au nom de Neymar Chanteur de salaire. Mike Chanteur Neymar Chanteur wana wakomwa ba professionnel kaka pas de choix. OK sikozo ke wambo na makasa Jimmy ouais nazo ke ni wambo pour na makasi ya Roland Bachia mon leader donc vitesse ni ba à niveau international et je salue d'abord notre producteur Olivier Vuka iPhone motema ya Fallon Lopez moi ça pembe kati pembe libanda pembe ningi za maraka tona kati za Luanda ofisi na maje ki wambo aussi ça bango belengi te yebisa bango de oyo ozoyela bazala ndenge nini pozo ya déjà Neymar ouais bana wambo ebi biso ba trotter bon Neymar chante je suis un chanteur na kolo ba trotter trop parler puis tu es qu'en fait faut tout exploiter moi bien que ça va bien ouais je salue tout le monde venant à Raimundo là ça va d'ici ma quoi base il y a Roland Bachia à côté Vandé donc venant à Raimundo je salue beaucoup de respect qu'en fait bana San Pedro MV3 ça doit bien au général Avayana mamoti bilé trop bana ngoto Zoya Juliana donc Estonera Kabelo donc va faire absolument merci quoi donc ça va bien bana ngoto qui va fêter c'est ça quoi et ça va bien bon ça la capella on peut ça y dans le micro tu peux ça dans le micro merci bonne nuit papa merci à Olimbe bonne nuit OK wambo donc ba professionnel ba yo zabino tu boke beta libanda pese la siko bana wambo bazozela yo ya Olimbe wambo c'est moi qui détient la bâton de l'animation très bon travail. Ah yo animateur international Atlantique avec Sarbati le Nazan na Roland Bachia na yina wambo na yina mbuto nazo mumba okene da wambo na orchestre déjà wambo ande za ki compagnie bateau aussi na compagnie ezaki orchestre ni azami miya Olimbe qui doit se rendre 14 quoi ce matin il va combo bateau que ça va bien te ça m'a bien tenu et ça m'a bien parce que oui parce que là MV3 bientôt là j'arrive donc nazo venir nazo zoma susu shiko manito achel swele nazo ya logi merci leader to comme une absence suka donc
déjà Batnios Bayoki, les 14, aux Canada, Luan, et aux Awamo déjà pour jouer à Saint-Valentin. Donc, Bazawana, alors, maintenant, on peut ça, moi, Bamboté. Oui, merci à William Kenandemo Yambinga, merci d'abord pour nous. Ça m'a plaisir. Première fois dans l'émission. Na pesi mbote na bana tout ya Wambo, staff Raimundo, staff Roger Sonangol, na pesi mbote na bizami de relais bashia o ba osala ke relais bashia aye susu Luanda pona makasi na bango Pascual Muluba, Kamara Jogo, Rabi Jogo, na pesi mbote na Gino Kamba, héritier du trône, na pesi mbote na Jonathan Levy, na pesi mbote na Masanangai Merci Jimmy, merci Rollin, pardon. Merci Rollin, Bassia, comme Jimmy n'a pas sur les autres. Donc merci vraiment. Merci Olivier Vouka. Donc au salaki au lobaki yango et salami l'artiste na biso bana wambo boza la partie prité boloba comme c'est la polémique té que non ndenge azana logo laza ya Olivier Vouka mutatindi alega epa ya ulindeke logo yo solo anaye non wana comme mutakuna ya gauche so bino bobimisi na kacha wambo et ça fier makasi pour na bana wambo et ça fier bena makasi donc wambo eza capital moya monene donc ceux qui besoin de misé na bino azo bete la bino bomba no sepela ezaka te ba misé il faut balunga awa bakenda rara nani na wambo ko beta bino mo bo crier musicien na bino vraiment merci mingi relais vraiment la sepeli mingi à la prochaine ceux qui événement ezali obe ozana likambo obe ko beti concert WhatsApp et comme na ngotindele biso image to relaxa ngo pona et ça l'appelle bien na mokili mais vous allez comme Masuka na bosani bato mo boso na boki mo tebe ki mo weza kuna na boka bango ebika mo ke moi ja ba villageois ba villa nova pezali kuna na wambo ba ozela ngai beret rouge bazali ba mama epanyanya na tie ba mama 100 kg pe mbote bango tout wana donc na zoya vendredi na dana mboka répétition zali so na komi vendredi rep mbamo na poko. Donc Valérie Alelo, merci mingi. Donc wana tozo continuer émission na biso wana toko kilimbala moko pour psychologue avant nous Naomi Midona Rosania Poati bazala awa tocha image ya journaliste na biso na komo ya Trésor Bolé Mbo. Donc pour psychologue tela biso toyoka enobini ya solola kina artiste na biso ya Wenge El Paris. Donc Wangyu on a un studio, on a limité solo la vraiment moi solo. Eza ne pour la tiki bino awa, atika bino na album et si la guité bino faut continuer aussi ça. Ou kende. Oui aussi prendre. Nande pour na système ba chinois pe na no c'est la combo ya ba wangiyo. No ça pe na CC. Ninga bien. Oui. Tu go exactif. Bangi to sola na bien ko tika na biloko ya so za neni a na moni yo liboso ya ba machine belé on a kaza zimba mais na moni ba prêtre bazao lokwa ba blaze mavuzi makila ba patroto vuzi la bango ba tu lokwa ba yanigi medio baza a ba l'infalsifiable o baza a pena na mbongo na bango za neni Marie Paul alobini yo le roi wangi yo système ba chinois yo no tikala na album yo aussi lisa o comment. Bon, wangu na kati studio ndinga za boye omoni papa so aboti bana papa nyonso arane sengo so bana ba kola faut ba koma pe ba responsable studio ingo laksa ke AGKI do fa koma responsable papa pe place za fa mona assumer ba responsabilité na ye yango eza loba mo père banda ko lo mabiso bon zalaka nanga kaka plita kabona ngana toko zalaka tili wati doni na za studio na za album ngai ya wangi na bandi carrière ngai bandi père a bien album intitulé prise en charge. Ça signifie quoi? Oyebi prise en charge yonde mto web sabato ba Hollande biso na yo donc tant na yo le baké moi na soga se sentir
eza kwa fa producteur ndenge ezalaka oyo mwana asengaki bomengo akendaki epo esimbi ta zongi oyo pendaki mwana akoki mpena makambo mwana ngo asalaka awa mwana okokisi age moko boya puberté osala osimba mbongo me olingi kozwa ndako te olingi kolongo na ndako baparent te olingi kotika nsani ya mama te oyo ekoma sikoki ndoki mpo bakango ndoki te alo fo bima ndenge na obima sikoyo so ya papa so ya mama bénédiction na bango na obima ndenge wana yango kutinga mpe na ndeko na nga miyake babaka ene ya famille so azobima akana mwa petit wana azalaki sage ndeko na nga asolaka bien ye mpe akotika na bapeti encadre bango bien yango naza na miyake kozala na miyake boye bainterprete mabe te lokola nazwi miyake nakende na makambo na nga te nakozwa mpe naluzwi palente petit frère akomemisanga mpe ndeni tomemama kiti oyo namemisa yo nakende namona palin nde towana miyake ya kosala animation na kati ya diske oyoyo mpo na kisasa wana animation eza te miziki eza te kuna etikaleka bétise na bétise. La charme n'est pas son physique ni son matériel, mais c'est tout simplement l'importance qu'elle donne à la femme qu'elle aime. Tu demandes à qui Badi fait fou la boue, les gars frères des belles aussi. Fils à papa, je dis quoi Lilo pas encore. Et puis ma canne, poka banganga. Zambi Mobali moko ya mboka kozala Mobala se mo laissez-moi aussi Susi nanga yo ozala Papa ya banara nanga Ya remplace ma fusi Wana image voto zoaeza ya image ya collègue na biso journaliste na biso donc oyo asaki na Wang Yu donc Wang Yu baza ba monsieur Marie Paul na sibino mo bomoni sa commentaire aza frère na biso aza indépendance donc azaki na posa image na ye eleka na TV a contacter ulindeke to yambie je peux mutuza wana oza journaliste oza pena masolo oza na image biso to boya biso ya palais est-ce que yinenga liki wana asali kisi lokote donc oza na information ya bien oyo ezake non mokili mobima bato tu fiba mona benga ulindeki ya na image awa to solo to yamba yo na pesi vraiment trésor bolembo donc na pesi vraiment merci mingi na image na yo donc tozo continuer émission na biso kanen to segbino donc tozo na Naomi Midon yewana Rosania baza awa lelo baza na ba information ebele Naomi azana image masolo ebele na si semaine to loba le kaki wana na bino yokaki ne to développer ki pona makambo ya frère Nabiso, pasteur Nabiso, Mbiye, donc le Nasir Moïse Mbiye, il y a la succès. Donc on a quatre internet, puis à la succès dans la télévision nyonso, il y a la succès na makam tout ozo les gars buzoba. Donc succès pour nanzambe mais succès pour na buzoba. Donc il y a montre ba que Naomi Midon semaine on va ya vierge, tala et coïncider que émission est l'équipe. Mais après émission makambo ye ba vérité ngana lobaki na ye parce que o passer mbi yana na zui mutu akobala te nzoka passer mbi ya kana ne ko sente donc ataka de basida bazemi donc nzoka pe abimaka ne pe na ba danseuse na ye abimaka ne ba musicien na ye to ba vérité parce que makambo ezolo ba émission na si bato balandaki émission bo bengaki belé oh non ulindeke o ke pena solo te petit wana pena na omi ça va donc après ko loba makambo ne ka nzembe ka sala ke no to sala émission ya boye poto lobela passer mbia to mbiye to tie pena na place na ye donc eleki même pas des jours to yozo makambo epele ne za boye na Facebook to zo mona makambo susu donc nazo comprendre te makambo to yozo susu makambo ya frère na biso nani Michel donc makambo ngone dikage ezo landa na donc moyen te ba Michel na Nzambe yango papa biso pe kaka Nzambe ayi biso kaka donc bo benda ka pena Nzambe te donc bo comme ça Nzambe kaka ndika ndeko na bino lokwa papa na bino pena obebo yebi obebo vanda kana ye place moko bo tikela biso ko yela ka biso ba ndota lokuta Nzambe lagisi Nzambe ayi bisa ka mutlika mute ayi bisioni Nzambe ayi bisioni frère sœur Nzambe ayi bisinga na butu alelo na moni yo na mobile na yo e ko simba te faut luka mobile na yo bobo est-ce que Nzambe
Nenga azana droit ya websa mutli kamba boye. Oh frère, nzamba bizo bomengo na yo nyonso pesa na église. Pour église wana ke pesa, pourquoi boko ba ke pesa église musu mais ya pesa na église place ya azali a gagner a kenango. Donc même en Angola, soko moni ba congolais ba koma na valeur te eza ba pasteur. Ba pasteur ba dene bescro. Donc ba miyibi o bazaka na Congo. Oh ba telle sa chance to zaka so lingina ba bengi o ba telle sa chance na maboko bango tu ba kima ba ya na Angola. Bango tout ce que l'année biographie a passé au Azaki Moyibi, Azaki maître, Azaki gang, donc biographie de Bango Ezara Bongo Kaka. Alors tous comprendre, nous avons besoin de mabiso wapi. Tel niveau sikoyo. Musa Nanzambe, mbi owazo mbela biso banze biso ko yoki pena banze mo ne contacti na ba boîte. Mais pourquoi Musa Nanzamba ko samwati na niveau ya boy. Naomi bon midon pardon Naomi midon ba poati bozawana mino ba boyela biso masula mbi surtout yo yo mone gaza mo santu bona boye alors lelo yebisa biso ozo ces informations ni. Merci mon vieux Lindeki. Toujours quand on va awa to yaka émission na biso ya mba to nyonso to lobela na kambunya so bote ni biso ba liberté. Pona likamba pasteur Moïse Ndiye ça fait mal et ça la biso passe na mutema na koki te ko sepela la msusu na kokoya musana nzambe. Jamais. Na lobango ke nzamba lobito za ba imitateur to la tout ça le roi yi mais atatie ka tso ba sentiment pour to ko kana nzambe te bango baza ba pasteur baza nzambe te so le lo ko ina zo normal parce que azana nzoto azana mai na makila etina donc na ba sentiment mais loko mwana wana fi wana sali aselo mo ezalate parce que yo le lo so ko binisa ba photo ke Moïse Mbila viola yo yana c'était betel wana ya vierge mutamema la fiancé na mutamema ki de ko baneda ko sala na bino kuna fiancé no tellement zaki approche ya Moïse Mbiye a même en église ba peso appartement comme ça à l'église ce qui Moïse Mbiye azoki ko yo zo lo baila yi obe ozo pesa comme information na comme information te na zo lo bana de côté na deux sens ya ma be fi wana sali ya ma be fi wana sali ya Moïse Mbiye nenga la c'est pas vérité nenga bimisi ba vérité ils a prendre des années ba pesa yi monga clip na ye o sala je sais pas ce qui Moïse Mbiye va signer contrat ndeni so va signer contrat que soit si clip otine na poto nenga mona que clip on peut bimer ça l'impact ba otine na poto tu on venger pour azamwa si ya le puisque yé azam mutali boso mobala liboso est-ce que ko ça muso fiancé qui fiancé to mona na ki Congo et na Congo wana biso pe to yi makambo ki fiancé à Congo oza fiancé na yo mais webi nzota moi c'était webi makambo na la donc comme ça ya bonzambe qui fiancé à bonzambe donc nzamba ko permettre na nte que non comme na bobalité donc yo na ye bosangana on comprend alors Moïse ako adiantar ko bimana mwana mwasi wana yo lo bateke nengo za ya wana déjà que boy to éviter ce boza da ko bima ba ko za pe ba bimana ba mo pété ba za ki ba fiancé ba za ki na silence ali bala na bango parce que Moïse ako adiantar donc adiantar ko avancer ko bima avancer et pas ya mwana mwasi abimi na ye avant fiancé na ye donc un millier li frère donc moi ya ah to ça l'analyse surtout que na kota te na kena likambo oyo lobi pour ba ya na église na fiancé pour fiancé garçon na mutamema mais yo éviter que parfois garçon na pe abima na été et rose la pe kaka ye ndenge ya lobi que premier mobali o abima na ye eza Moïse wana siko to yebiti moi na Kinshasa ndeza na bomona na tata na bona zo tatoni ba aja mwana koto musolo bi mwana na ngaza mwana na 4 mama na bi mwana na 4 te na 3 ko zo tatoni na kin et comment na ndimite ke mwana 13 ans ala déverger ba fongolé déjà mwana 13 ans mwana 15 ans yo yene église c'était bete na 18 ans olobi ko yene décidé bete na 18 ans batu oyo baza proche ba oyana c'était bete na 2018 parce que on mone ce que problème les aboy donc ils ont bateau bazo la mie ils ont bateau bazo la fiwana au moins bateau bazo la mie ba ko le bateau ke fiwana yana 17 ans ba ko le baga ke oyana yana na 18 ans ningwana te ka pour eza kaya pour bango comme songo kaya viol bango luka bazwa raison ya mama na bango pour ba dîner na kine koma na bongo na kine koma na bongo ke oko kata ataki te mukili mobima siko tolo ba biloko nyonso o fi azo lakisa wana eza monté bon biloko wana biso to moni sexe ya mobali eko za pe Christian eko za Moïse te eko za pe Christian wana ce que des autres dépend de n'importe ba photo na muta publier eko za Christian fiancé na yi
ceux qui pas Moïse jamais l'intimité dans la mission on est bien na ba nde baba pibi yango moelo ga Moïse bi ba pibi yango to be ka nzoto awa kaka bakati awa batiki boy donc moi m'a balele comment yo to tout même ba Michael Jackson pe comme là ibango Michael Jackson te tout ba na sens que ba to mbongo voilà to ba moni que mon niveau mbongo emati ba ko créer ba problème bongo ya viol kaka pour pas moyen ya ko bebisa ya ko liera yo mbongo ya ko bebisa ministère na yo. Il y a des fois que je vais oublier et ça la cas. Bon, moi, ça n'a pas ça, vous savez. D'autres bagages, ça va montage. Et vous avez montage, parce que mon bien, balingi na bango yete. Balingi yete tata mukie. Nyo so ça les autres wana nyo so wana na vie photo to ndima kenza bazali. Tout ça ka kisi liboso te ya wuni. Mais oyo mission to sai tour wana yo côté la nani Michael Mari. Oui bien. Oui, on a qui sur la Michael Mari to côté qui mama Moïse Mtinga ce qu'on a d'autres défendre. Mais ce qu'on a mon ya nerge yo ozulinga maloba ba fille ba basi na bangote ezo pesa ngasko kanda kona nyo so lezo pesa kanda musena nzale ba misana rete ate o lelo ndoko boti mwana mbali wana ko musena nzale oyo monika mwana yo mais azana malédiction ça pe na bénédiction attention musena nzambe ba mesana kana ete atanga na bali musena nzambe lelo na kola no lo musena nzambe lelo na kola no lo musena nzambe te place ba solo na nzambe biso to yebiti ba contrat ba signer biso to yebiti mais ce qu'on est za boye fi wana seloye que azana kana puisque mbi a sente moi mususu par rapport na ba promesse ya pesa ye ati moi mususu zemi yende muzima ngo ndizaka yemo kuti akendele ko sala avortement ya zemi wazo ba ya Moïse Mbie mais zemi neza ya Moïse Mbie teza ya fiancé na ye tanga moni ke ba komi grave abaki na hôpital de ba tosité maintenant ba sangisi mo ba pesi bango ba ke na hôpital nde ya obima ke fiancé na ye wana lo ba lingi susu yete aboye nde akomi ke na ko c'était Bethel ba sangisa mo po ba longo la zemi ya fi wana bango ba yebaki ke na kizemi ko ma kamo ya grave ka ya grave papa ngo ba ni ba possibilité te maman ba pas sembela na Bethel si ko mwana na combien da ko menacer chrétien ke na ko publier yo chrétien na banda ko boye ko ke mwana mwaza ko combien ba vi mo lo yinde ne chrétien ngaka kabola na ye allez ya ko créer ba problème na ko publier video na pasteur no ba aventurier bolinga ka basi bo na bo ne ko makamne so chrétien so la niveau so na so lo batika ko samu sa ko musena nzambe musena nzambe so ko ta ba promesse la kaki yo pona clip auto salaki pour ça ba promesse yo ba obiniso na TV ata bo so bo za grand na clip mo bo ezako et logino so di mafuba futa o mo ngebele le msu mo ezala kaki poto to la ka mo lupangu to la ka ba ngolo mo akokisite ya mo fi wana ko annoncer ba bêtise wana na télévision mais so to télévision merci Naomi Midon pour na moi moke toujours continuer nazo pesa Tijoleng Timba Tijoleng Timba na pesio na Mama Bert na pesio vraiment ba bonoit bisiko bozali na pesi encore Pichu Zola na kacha wenza congolaise na pesio vraiment ba bonoit ebele et na pesi encore ba bonoit nga yepa ya Papitu Samba mokonza ba Congo na pesio ba bonoit Bernard Sonangol na pesio vraiment ba bonoit bisika ozali Mama Bert na pesio vraiment ba bonoit bisika ozali et LK Lokombo na pesio vraiment ba bonoit Jise Boya Pharaon na pesio vraiment bonoit. Alors pourquoi eko tombega et pas ya Moïse Mbia mama kamboyo bon vivre moi ni tina part na ngai ba vanti pe comme trop na basala ça bango mo basala nzemba bango mo basala nzamba vanti bien bozo wela bango bozo pomelo bango nzoto koto yo donc koto nzoka no basaka eloba yo mo ke basaka même batu basana be rêve l'esprit est disposé mais la chair est faible oui mais ce qu'on a le bâtir comme Bible le dit que la chair est faible au profiter na ndenge faible njoto za faible au commencer à aventure et ça pour mon Bible le naissance soit nanti même bien mon sous Bible à le Bible sous bien que fuir l'impudicité résister au diable fuir l'impudicité moi zimbita en monde qui tentation qui peut bien pourquoi il y a qui m'a qui a monté pourquoi que d'autres bana mouraka na bango déjà bazala na bango déjà pour pas mentir que comme mais moi on a fait na momento que tous malgré tous aux causes économiques ça fait des bons matins maman sœur biso ngabe nazo boyete nazo côté la pasteur Moïse T nazo lo baka moni lo nyonso ndeti lié biso ya télévision to ya réseaux sociaux et ça a été place to yo rendre le compte na biso la télévision tu as dit que comment qui mais ça ba photo mususu to moni yena bazo pesa na bise ezaki wana na clip
Bon, parce que la piste, ma photo, ma selfie, sur le clip. Mais on va faire mon tout à l'heure. On va faire ma photo sur la bimi, si c'est que dans montage sur les animes. Donc nous sommes dans nos kérika ambi, donc nous avons des gars photo. Donc la minute on est là pour tout le bani. Na vie élévation nyon so yaka toujours na ba combat. Élévation nyon so yezo ya bitumba be yaka. Pour na ngaki tal. Mais ça peut l'élévation mon soupe aux hommes na genon, aux autres ça la pas yanza nzambe ngo miso poisa. Oui, ça va bon. Donc ça les nzambe, donc ça les nzambe. Avant miso poisa, bo e bena bo ina. Bon donc on a un exemple, pasteur mo boya na église nani na boloko, ba pasteur ba tchiti na ba kasho ya. Ba so ba condamné bango ba 18 ans. Bazo violé bana batu ya baba 12 ans, ba 13 ans, ba non toto. Baza na ba prison ba condamné bango. Est-ce que on a pensé ezaka nzambe amenacer bango? Ezaka bata mukili ba menacer bango. Donc ozo nga non nzambe abimiso na poisa. Comme ozo linga ko yoka te, olingi ko sala o landele te, tika lelo pena donc ne ba réseaux sociaux ba lobela Moïse mbi tout ba télévision ba lobela po. Parce que neza boye na minute so eza ya solo. Moïse mbi. Soki lobby que non nzamba pardonner na limite ke Moïse mbi akoluka peka azala rap na makambo ya akoluka yango donc na biso ke non to isaki yo moko tour wana to bage il faut abala kaka atika kotala abala kaka parce que ba o biloko poza mutu nzoto eza chaîne ne eza fait pasteur ko baza marié ba sa ba bêtise pasteur aza marié bazo sa bêtise l'église ana moi si c'est les arabes ça yo eza bongo bazo sala bango ba bêtise mais ce que déjà azada marié vous comprenez mais oyo ya yesu ko obie asala kaneka ba bêtise to compter yega na ya mosala nzambe mobo azo ayemba bien mais asala kaneka ba bêtise ça fait problème té vous comprenez parce que amibimisi na façon moko boye vous comprenez yango ermo na ndimara ngai passer na ngai nombre 1 passer nombre 1 parce que nombre 1 ngezana so ke na église na binda kana banze ba kofi na banzemba bawela ozomona te bakatcher kote ozomona geno ngana tostambola na ye na kacha car na zoka nombre wana yoka ba musique ya nzambe rare donc ayoka ya mokili vous comprenez na tout mais pourquoi un pasteur le roi yo oyoka rabi mais obe ba batanzambe vous comprenez obe ba batanzambe donc ba oyo ne baza awa vome kuna yo kana bango ke lobi na yoki ke mbiye babimi moto ate ya biso na manani na banze mwanzambe lobi bakanie na makambo bozoba vomi kuna yo kana ngata bango mais pourquoi c'est la ça pourquoi bato balo to misala nzambe bona bo pourquoi bazala kaka ne kake bango ne baza bo na mukili oyo bazala kate ya uli yoko to zamse donner bazala un espace nos akatante bon ce ko basai na nzambe ta ya uli mo ni place to ya ka ngaso batante ngana journaliste ngana ngena na ngai ona ngena na ngabuati na ngena na ngabar na ngena na ngawapi batnos bayebi na yo ngana tu ya mukili masanga na mbela nyoso mukili sala na nzambe 100% 80% bazosala nzambe te siko problème na omini ezani bazobimisa bilongi moko boye me basalela ngote nzambe moko bazaka tante pour tout la différence mais quoi ça m'a quitté il y a quoi ça m'a quitté à cette émission la ressemblance na mais tout ça il était aza tante des fois son temps on a pasteur Michel Bakenda ba Moïse na lelaki pour donner Michel Bakenda wana siko yebisa biso on est na place que to ya to finga to commenter photo buka makolo na seto kuya pona bango mais to ba photo lo yo ka so résister la beauté na yo mais mbongo ko isa ozoko kwa musena tena so ile pena beauté olati pena kitoko kabelo mwasi kitoko itali ope boyote mais so ile mbongo yo kasi to so ngenda na ba bongo kuna tele c'est ba intérêt voilà eza nzoto ko eza cher mama to lobi ke okangi sentiment okoya kaka faut te comprendre bango baza banzambe te nzamba tambola na ba mari na ba rite ba sara basi kitoko so premier ezali boye ya koyebisa bango bozana bino na vie normale voilà vous comprenez donc bo benda ka penda te ke net ka bozaka pembe na espace donc net ka bozaka pembe na Yesu azala biso bazo biso na vie au moins vie biso to vivre eza vie normale vous comprenez mais ta personne ndake sa nombre 1
donc non vraiment na yo na musique abina musique kofi no est-ce que nzamba yebiete akena après dimanche atei vendredi atei nzamba yebiete donc ozana vie moko normal bo stika kaka te que non ne ozana kaka nzambe te bango siko ba mitiaka ndenge kaka bazaka pembe na yi dans un espace donc no mukilo po ça yo zolo ba que non abazaka na mukilo faut ba yeba que non ba tentation eza vous comprenez passer mbia so mena masanga amena plein air eza mabeni siko ndenge azoke sala kiboye siko ezobima na nini na ba Facebook siko yo bomba ni meto moni siko na ba Facebook siko soni de zera soni de ok na place mo boye o na kwe mo boye ba mongo bazalaka e mo ke kuta pe passer mbia azoke luka momi ngana ni staff mo donc eza na normal eza na normal siko comprendre que non azale pasteur mais nous autres siko esa nini esengi de ce moment là on a les kangu na moi chéri mo boye eza normal parce que yeto yebira azaka na makambo wana siko poke abata makaba bimisaka bango netu wo mususu wana zobeta ponieta wana siko ponieta soni vous comprenez donc Michel Baketa ouais ça peut être biso baluba 2020 donc biso baluba de mutakala biso te wana ngako na wana baluba te koso na bio yemo te biso do liba ikolo te ngana baluba ngako ya baluba na baluba te po ngaso na bio ya baluba zela lokwa yemo mikoti ngana baluba ya baluba te poso ngana do baluba lo muta banduno wana mokongo wana za en donc so comme la en baza en biso to bité chance ko yemo ko baluba contre biso aussi à Herman donc biso mitagala te siko ya mwana to bige to bige non ya boye donc na Congo muta de sumo ya makasa za moluba wonima te biso to biso so bata masumu te biso to bata masumu te mais siko bo bima ba premier eza ki mutema mabe eza ki mutema mabe les mises na école avec la 4 écoles yos baswahili baluba ba Congo na bangala ya ulipoza télévision ato malobeze bele te lo ba ne yo lo biga na mona nega biso baluba obe mo bwezo ila biso donc bobimi premier na succès merci la justice moi zimbia zo kita là où ta pote zoya OK ko répondre te siko premier zali boye premier pona nga ulindeke ata ba ke justice donc nzambe alimisa frère na biso miye aza mutu koro ekaneto biga eza score moko donc et a faible sepelara na ta moko pe sengi sepela zo comprendre donc to limisa ye to yokela ye onions na koloba to senga na famille wana bazala mutema malamu aza musana nzambe donc vraiment akoisami obe accélérer moko to limisa biso nyos ba congolais batamangala tout parce que makamona même bangolais bazolo belango na yoki vraiment mokona tozaki na Monique na yoki ba frère na biso bangolais bazolo belango to yoki lisolo ya bangolais même pas ya héritier bangolais bazolo belango ya mon frère na biso Mike na bangolais bazolo belango lobi tozaki na restaurant bazo betele solo ya mbi donc et ça les biso passe donc ça que Afrique tout est touché donc corps na biso oyo donc toko samsa ngote toza ba bantu donc toza na respect na biso alors na kosenga na famille et na kosenga pe na gouvernement congolais bo et na ba frère na biso surtout o boza na carte internet bozo lango pe na ba vie pe na minité bozo lia mbongo mais bozo na ba problème pe na nzambe d'autre part même tozo le belaye bozo comprendre intérêt o bozo so bozo lia o mona el mbongo ngo zui mwana beli bozo mbongo ngo mama na kufi boye ba teke no ba mbongo ngo bo lia na marque nini boye ba lisum nini bozo zo na ba mbongo wana donc bo wel sa ngo ba vite alors to kosenga pe na misal na nzambe ba pasteur ba misala nzambe o bozo yima misala nzambe donc bozo a vie na bino bo comme ça ngo vie normale ozo comprendre ozo comme ça ngo vie normale ko ke mela molanga masanga na WCT fo tango zo mela na sanga ya lobi ke même plan na sama yo bataminga na zo mona yo na ko préférer na ngo ke donc na préférer na ngo ke na banga na nga batamokilité mais na banga nzambe zo masanga zo na posa masanga soma masanga place bato bazali so même na famille même na carte église non na za na posa na mela ezana ngo lisumuti tozo exemple te exemple mabete tozo exemple ya mosala na nzambe na biso nombre 1 wana zo loba wana permo aza normal te amela na carte église te mais abina na carte église ase bena abi le bobete la biso musique affaire na asenga na carte église papa na zo sayo bato bazana ngola bayebi alors zo mona soko zana otuino vie moko normal ozana mabuko banga nzambe oyoki posa ya mwasi obengi
pire papa ozalaka na bapire petite ke lukelanga momi obe ozwika likango eza mpe mabe te ke bakanga yo biso toyebi ke osalaka no eloko te oza mosantu donc nde ozala na kutu ke premier jour yo okutana na momi donc momi mpena kosepela nzoka nde opola nokala okendaka na yo déjà Naomi Mido. En tout cas, c'est le pédalo le bezalo mais pour l'instant, ils ont annoncé que bana tout ya nzambe et la boza bana nzambe te photo soutenir ba na nzambe ato yebi te na ba prière na biso to sambela to tsaba mona ba bonne ma bondeli to ba nzambe siko eza ba point faible na ba ko ba point fort na bango parce que nzoto eza nzoto biso to sumu kaka ouais nzoto la moi ba mbote pesa papa Nestor mbo poyo banare papa Nestor ba mbote na papa Midon Nestor papa botanga na Midon Junior Midon Rosette Midon Narlin Sikankou Bijou Pongo apôtre Pierre Balassé toi tu to na suka conseil muki mo mbote ka conseil na pesa kaka na biso bazala nzala bino basala nzambe vraiment dès qu'avait ou là le but bon je vais finir bino comme ça on normal tout aventure trop surtout en Angola aventure comme trop to il bien que l'esprit bien ah on Angola va passer l'Angola va au bâtiment va la passer bazala na bango te nga on na te valeur ko de neza passer azane na valeur passer penza bo to ni sanga passer la nzambe bozwa na conscience na bino bosela na nzambe ndenge ki bosolo et comme leka bosolo bina taka ba kongo na bino te promet na wango ezaka mbongo na bakine poto se wana alors popsi kola mbongo na bakine poto moi mbote ka donc moi ba mbote na ngai ezanga te donc Gorbachev poison papa na binda mbala pembe na pese ba mbote pourquoi pas mon papa ça s'appelle Poite Magali Poite Gabriel Poite mama donga na mosa pembe Rosanna Poite donc merci ma fille chérie merci. Bon allez tout ce wana dimanche ba o bazana besoin ko ya lelo to vendredi semaine to banda bazana posa wa kolobela makambo bazana besoin ya kolobela makambo yo na 5 pe na ba journaliste lundi to kutana poto débattre pena makambo pena bien lundi bo pe we muto na besoin que o débattre de kambo lobela ngo pena ya bitia basodo analyse makambo pena bien boya na ifata live to ya mabino posokoko de ya sasale la biso vraiment nyonso pona we le PDG aura sokoko basali ciao.